na poto bana Kisasa mbote très cher abonné côté à Belgique, Allemagne, Danemark, partout en Espagne, bozali kolanda biso Congo News 26 TV, bino bat bolanda biso partout toloba te toloba émission lelo bomesana kolanda yango partout nde bomesana lelo tozana Petit Zach qui est derrière lui bolandi partout boyo ka Petit Zach to so l'année de l'eau il y a lobby azokende poto le 15 août oyo alors que beta bokechu siko to luka oyeba qui est derrière Petit Zach pour akende ko beta bokechu to si sangona noa parce que maman niveau mon kende la il faut to ka oyeba naza simana est-ce que il y a ko beta bokechu est-ce que ba obundana bokechu est-ce que potango pa okoma ya solo est-ce que awana Kisasa kopangoza neni po alonga Kisasa kendo beta bokechu Petit Jacques, bonne santé. Ouais, merci Ndongonanga et Manichi Bumbu. Merci pena ba abonner tout il y a 26 news et nazana méchant quand on est dans le bar méchant nazana méchant OK obeta bokechu ndongo ebisingana naza derrière nga isa ba congolais na nzambe na ba congolais de ba derrière nga baza awa na Congo na ba o baza libanda mboka baza derrière nga parce que ba bi trop c'est trop faut kosilisa buzoba mafinga ya insanité na ba réseaux sociaux ya ba kambi ya mboka et ba konzi ya politique ya kofinga bango lokola ozofinga lokola camarade na yo moko boye lokola to sola na kato dimi nini yango esali yo lelo tongo midi po la no la muyabu oge poto go beta bokechu visé bimi budget na okuna na poto za neni et puis na poto yango ele randeni bozi place bo bagare na bokechu to ezaka mwanza obeta biso bo to yebana po bokechu la émission. Emani, na yo beta mwanza wate na 26 news, il y a PDG David Bolafale Jamusket, patron de la chaîne Oyo. Naza mouton na osa ba jeté, to sa théâtre té. Emani na osa théâtre té, na osa la mabokete, to na osa la ceux qui mwanza té. Na ke beta boketu il y a solo. Likolo et solo li. Na eu visa il y a 21 jours na olongwa kin le 15 août na aéroport Angil international Angil Awa, na okoma na Paris. Les 16, parce que nous avons déjà boutu, on a déjà 4 heures déjà. Et les 16, nous avons un métro, nous avons combattu tout le route de partout. Organisation, on dirait non comprendre. Si on comprend, on comprend tant que on a que non, ma camboupene comme penake non, il y a solo. Parce que mon bokechu le salinga vraiment. Là c'est révolté pour na bokechu a commis ti a touché point au a retouché té. Lelo basali combat. Ba combattre ba lutter pour nini pouvoir outi leka et l'ongwa en place mususu ekota mais pouvoir on ekoti en place to pesa une chance to pesa Félix Antoine Tshisekedi tshilombo chance asa la gouvernement akumba mboka ndenge batutu population to za la posa et sociale makambu tout eza pena no eza pena ya kobukana na mboko c'est dit fallait recadrer mboka so recadrer mboka surtout za na division osimbate surtout za na bokabwani okuna basali balikitana bango kuna basali kitana bango et osimbate photo za na bomoko poto tombola mboko Congo tozu président Asika à peine ceux qui 6 ou 7 mois déjà aza na tête ya mboka oyo ye a commis na audace ya afinga chef de l'état ye bokechu dernier muto matama minene wana oyo wana okiko moni matama wana tala emani ne wana sa théâtre té na pena bien to moni na bo na pena moni nzambe so apesi vision apesa provision nzambe na apesi na vision apesi bokechu ana avantage akoma poto tango liboso na yo bokechu bana okumbela Suède kemikili akomi a planifier mikili poto to saraye yogutu enkoni innocent o récupérer bokechu kuba bozu avion zone Kisasa no to sola no bat bota so tika biloko no emani ni les prophètes chez soi nde balobaka bokechu azaki na orchestre suédois na kin azu contrat poto akenda amema bangulu atika orchestre mais amemi bangulu akekuna boye brr akoti na ye akomi combattant mo finga batu afinga nani bokechu afinga te na mboko oyo bien oyo biso jusqu'à quand nani moni bokechu emani maman na yebisa yo na obeta bokechu moni bato tout moni ka bato tout oyo mona ke papa bike bokechu na famille moi si na yo Hollanda yo bani ba Hollanda oh mumine ko sababu pa kamana yo bi oteke kamana bokechu kata mumine sika ba je ko oh yo bi ngote Hollanda biso yo bi ngote emani yo bi ngote momina ya parler masa na kataka basa yani momina ya parler masa na ye ba biro na ye ba petit bakataka bokechu na plan mukie
oli bunga gaya wana momi kuta lela yo longola bokechu bilamba papa masa na ye tala moni tala papa nazala ba piste solution moni tina boye moni tina za ngana za d'accord na te photo sur la yo pe no moni plan bokechu ya 10 000 emani omoni na zawa emani moni na zawa nazana tala nazana nzambe bokechu na bina tina zu moni tina zu makasho tina hotel mi boy naza bien miné na makambo tout information tout nanango ebe bokechu amutaba mai wana ape na ba plein zalia papa eloko bokechu ape na musika netini abetani eloko nzoto esala eloko nzoto netini nini nini makubungu esala makubungu bokechu pena totele pena bagarre pena na bokechu because a résister pena ta 10 minutes na bagarre bokechu na résister libuma gaya wala libuma lokwa ndikila te bor muki tema lokwa papa oni pata farine oyo babu akini na boulangerie oya pain victoire wana oyo bebaka wana ndenge baba tanaka nde ba matama bokechu yali un alphabet c'est un liboro pidili un vrai pidili liboro bokechu c'est l'alphabet abenga iranium kolbat tellement de prononciation ma b ali ko finga pe batu bazoba okeye boko véritable liboro ignare noko zela na ntosola yoko misina niveau ya mona plein bokechu eza dimi bakataka momia bokechu et pas momia bokechu yoka solo expliquer moni masa bokechu akata momia bokechu yemoko sentiment siko ya bilengo masa okata ko misina niveau so ilela bokechu kutuka libumune na so ko elinga na matama yote ko elinga elo eko tala ngote yo pe osala ngani osala ngai pe yo pe ça dit tala bongo so ngana okay obeta bokechu na lipa na ba preuve na ba moni na osambusa bokechu pe na video bokechu musique ezongi na poto mona obeta bokechu oza nani te tosola konoko yo nani na Zakari Mwamba petit Zakle na Zakari Mwamba poto obeti bokechu poto kutosola te bato poto tongo bazali basola poto bokechu akoma poto tongo liboso na yo a préparer terrain akomi combattant ba to ces vidéo ya bokechu na kisa sezo talema yo siko na poto okoma no bonzela kuto yebite combattant ni na yambo na poto et puis bato ni bocho poa po yo ki obeta bokechu na poto noko so ezali ata na kisa so ngo kale ana kwa shaba aolia mbolongo kale tout la mwisi siko na mikili yo osola no ndeni po ki obeta bokechu emani omoni général ya ba combattant ya Londres omoni ba véritable combattant pena ba combattant bandi na Londres omoni so général gene so yesiko yo ade yemo ye alinga yo beta da bokechu donc général mutabi sa yo ke momia bokechu abike bokechu apla muke te masane moko masane ga biro ne ba kana ye biro na ye na ba mama papa chomo za izala omoni na ba secret na bombi na ba sani na ngona na meta ba box na kisango tunanga nini ngana lingi tunanga nini na zana posa la to poto wana ba ozela yo ke ofide bokechu bana bezo ba preuve emani ngana zo koma poto wana beta bokechu na vide bokechu yo le carrière na poto nga le 15 na mikili na kita Paris le 15 le 16 na une métro na côte Belgique na kepe na ti et pas bokechu pour ça tout na okutela bokechu na obeta bokechu wapi na obeta bokechu moni bokechu avant na parler na ozela yo koma poto yo obeta omoni général babi baluku na olelo comme conseiller chef de l'état tala mamoya minene papa e utili kolo masolo na osola na yo tila biso mamuna tala e utili kolo bakasi e utili kolo ya niveau ya likolo po asimbi muto osimba te na momo oyo yo finga fachi o insulter chef de l'état garant de la nation première institution ya mboko Congo pe ba ne ba fandi ba tala pena bokechu moko bokechu dernier mutu mo ba tama minene zoba moko ben alphabet moko boye ando finga tata na bango pe garant de la nation non trop c'est trop et là on y est indo ben bokechu le dernier pour obete akomi akoma ba ben so bokechu so gi nga comme c'est bokechu mutasuka akoma bokechu dernier yo so beti bokechu ko mutasuka ko bokechu doni et sili ba omoni carrière bokechu sili pe après ba combattre tout ba ya tout sangani to fanti boule sili musique zongi fallait obeta na Bercy fallait déjà à prononcer déjà qui en a concert na Bercy ça dit faut musique zonga na poto faut ba musicien batindi yo c'est loko yo loko ça tous les musiciens sont derrière moi Kofi Olomide simananga Wazé simananga Fally simananga Ferré simananga Héritier simananga Bill Clinton simananga Karamapa simananga qui encore héritier simananga okobeti sa ba musicien ba papa musique ezonga na poto ngana zo beta bokechu na vidéo carrière et sili azongeli so de so na eso robenga so de so na poto so ba okoka ngai za musique mbi écoute pour abete za pour me faire abete toté pokala bokechu abete toté police est-ce que yo pasteur Moïse Mbi abete concert toté pour ne so nzamba gagner akaka
on a ceux qui moni bakanga qui bâti la garde de vie mais pasteur Moïse mbi a bâti ndule pesi normal ouais so nzamba gagnaka pour na nzambe na kati na be na nzambe a pesi nga vision pesi provision pone nga pesi ma moto utili kolo makasi na ki na beta boketu na vide po boketu de pas banda ko finga bata finga na boketu afinga tenga no to yebi très bien elongilo kwa soki ndani oyo elongilo kwa mungusu yo mo tete elongilo nzambe na boketu o vile type de libuma beta imabe muzo finga bato baliko na beauté. Et puis, il y a un dérangeant pour toucher vie sexuelle à Bokechu. Ah, pour nous, c'est que non. Hier, pendant qu'on a pendant qu'on s'il a Bokechu et s'il Bokechu a rebunga le roi milinga likaya. Moi, je suis filmé, ok, milinga n'est bunga. Ne Bokechu a rebunga s'il musique que son il a porté s'il. Hier, on a fait nabi ah, na finga bateau. Et tant y'a mon tala. Moi, les bateaux, on a bête Bokechu na osengi c'est pardon na bateau tu ya finga. La place c'est là. Osengi c'est pardon na ndeni. Do beti Bokechu si sur le téléphone, on check Bokechu c'est nga pardon, c'est nga pardon. Obi tana bête Bokechu. Obi na combattant ya Londres, ya Paris. Ba masanga ya ba na italien ngemo bete na position ya ta sport au salara ten noko papa obi nga champion de Kinshasa na lich ozoluka obi nga champion de Kinshasa na lich papa na ngai noko totika papa to na Kinshasa kende bumbu tuna club bayebi responsable nango eza maître babi massa nga Pamphile Bikongo na Paris azaki capitaine na biso na bunda champion de Kinshasa na zwa médaille ya bronze na Stade Martyrs en 2004 il y a de cela 15 ans papa à part un journaliste na sportif bien formé tu n'as pas ebisa yo kuto ya mutu nanga to ranga kisaso yebi Bokechu na obete Bokechu hotel matin 10 minutes tenanga boyi na obete Bokechu bien na travailler comme il se doit Bokechu va funa mu le bumo na pe na ebite na ah na ebite donc yo combattant moni obeta ka Bokechu que si yende mutu yende meneur de jeu faut la casser dans mutu moi ça la guerre na Bokechu atindi yo tondenye expliquer na biso papa ngai na lancer de guerre na Bokechu ko lancer guerre na Bokechu za na yeba ina été yo no lancer ngai so na lancer parce afinga a commis na po afingi fati eloko ça nous eloko révolter nga structure na nga les fous de fachi na za na posa na plantango na etandi mobimba république katire du Congo na préparer ndenge nini tout ça deuxième mandat chef de l'état français to tika ba poto bolanda biso vous comprenez que no ndaza boye et un système par rapport neti nini ngana obeta matolo pa nani mais yango no c'est na obeta matolo e pa ya nani pona ngana matolo na matoli c'était na beta matolo tenga na okene pona beta Bokechu na vidéo Bokechu carrière et sili na ok Paris le 15 août na beti Bokechu na vidéo carrière histoire et sili na obeta mutu matolo te na sengi mutu kanyaka te kaka bato yo ya finga batal babi non ce monsieur faut te tirer pour ndege mutu afinga biso ndenga insulta biso bana biso ba mona non faut te tirer mutu au poids aujourd'hui visa 21 jours so beta Bokechu pendant combien de jours pour so beti lelo rozo pas vu ozongi no gisasati faut ça 21 jours asko eye o beti lelo otigani na 20 jours pozonga kisasa ya biki dans 2 jours tigana na 18 jours quoi récupérer na couloir et ça deuxième combat to Bokechu ubeta yo pour ngane na omone lango elwa big show abunda na Jomo Akweda Kachebwe Kofi Kingston siko yo Emani omoni nazu yoka na expliquer donc comment on na Paris nazu visa et puis siko yo otika Bokechu aska na 20 jours obunda na ye combien de jours visa il y a 21 jours le 15 août na kiti Paris le 16 na ke Belgique na beti Bokechu ko beta Bokechu na obeta Bokechu na ko beta na makofi na ko beta Bokechu na bagarre combat de rip na Bokechu na ko travailler Bokechu ça même pas na 10 minutes ya hotel mananga na souffle to na nini mamuto na ngote non rebi na kisa na ko beta bougie na ko beta cheli yo bougie bobuna na Bokechu bika yo kata na Bokechu azana akima kambangu na poto papa mamuzo Bokechu azana na poto yo na kisaso sala ka sport te papa Bokechu mikili nyonso ya reni noko nako sa noko Bokechu na sala sport Bokechu ni sala sport papa Emani ngana okebeta Bokechu na obeta ye na comparer les ya gauche droite na okene Paris le 15 na komi le 16 na la le 17 na zu métro na côté Belgique na beti Bokechu ba filmer ba caméra ba noli tambu bazawana
ba papa le mupasu la baza wana ba mata sa ba journaliste ba ya wana yele na beti bokechu évité na ke Londres na ba komba il faut placer au bête là Isaïla papa il y a biso to na obete la bokechu na stade de Martyr ba ye ba koti ba tali Jomo uti kisasa aye obete bokechu na kati stade de Martyr to stade de France kuna niati bokechu ba gauche ba droite ozongi kisasa obete la bokechu ya bilamba ya ba manette ya ba chombo to ndeni omone na obete bokechu et sera tout na okuta na bokechu na obete tana okoma Belgique moni batutu basi pa pembe na yona moni batutu ba pembe na ye ba yebisanga ba pesa ba tekela nga sur carte que noko to sikatel déjà ba combattant autour ba uti Londres ba jene ba tout déjà ba déjà na Belgique on déjà ba planifier kana ba petit na ye ba sentir na ye noko déjà to zana noko sikatel to papa to robimisa ye ta ba robimisa ye noko pene sika pena anglais kono ngana noko siko tete na tabase noko ba caméra fungwa mi wana ba fungoli caméra na beti bokechu na beti pena bokechu à l'agonie parce que la maman ils sont na mon émission photo ça deuxième épisode nango pour aller le photo souka pour niveau petit Zach là le belango abete la bokechu nga vraiment personnellement na non convaincu te que yo beta bokechu un bokechu aleki na masse deux bokechu asala sport nga na ba vidéo bokechu so che foin na la kisu yango awa na émission yo bokechu asala sport ya makasi donc les aboyés kolanda libumu na ete bokechu au travail Italio. Non, le bango à toi na TV Italio. Bokechu asara loisir. Emani, bokechu asara sport asara loisir. Bokechu pena na souffle ya combat. To telemi pena boye ko boye. Boye ngana bokechu pena to bandi bagarre. Bokechu pena résister pena 10 minutes. Nanga na makofi boye. Ah, pourquoi na sportivité papa? Yo singa na sportif na biloko nzoto. Na za biloko nzoto. Na okoma na olongwa kin. Na kolongwa kin le 15 août. Na okoma déjà le 16 maître Jochi Bamba de Marseille aroya kozwanga na aéroport pour nous aller chez ba Patience Mukendi ba ingénieur Christophe Mbenzu ba Joli Moadi ba Tete Tumba ba Freddy Walelo ba tutu c'est dit ba Junior Umberto ba Joël Kalolo Lombardia ba tunanga tout ba maître Jeje Kalonda vie na ngai bango tout ba kosangana ba yeba yozwa ngai na komi na palais pour na koma ba 4 heures na phase le 17 ba uta Londres ba ye bazunga tokoti métro tokomi Belgique na beti bokechu na ba assisté à combat na beti bokechu na vidéo ko beta bokechu na sisi ko beta bokechu na ke Londres na ça 3 jours na Londres to solina bana mai tout ba combattant tout ya Londres to fandisi ma solo musique ezonga na poto na longwe Londres na ke Italie na ça 2 jours tant longwa Italie na zongi Paris na Bijen papa na sunkwa mo bijao papa na sunkwa mo papa non ça t'est traité non ça t'est Emmanuel non ça t'est traité yo Londres Belgique Italie qui ça au moins on a kende boya na aéroport international Angele journal longwa na kin boya bozanga bilili bobuaka déjà boy monika to bozuka nganga na okota na avion to tine bokechu déjà bobuaki déjà kenon déjà je ya kuna déjà bon tala papa maman non c'est théâtre traité ngana yana beti bokechu na vidéo carré histoire isili to kabwani à la musique ezongi na poto mamute zongi normal gouvernement bimi facha sel makambo osala gouvernement sel makambo osala gouvernement po bimi ezela yo beta bokechu c'est la ngaité makambo zanini ngafuna vidéo bokechu to na vidéo bokechu ne européen pifoli sous makasi oh donc ko kitana retour nanga gouvernement bimi papa moni retour nanga gouvernement ko bima nango kala mingi ta déjà bo kama kala mingi te bon je bois kama ngana kena kena beti bokechu na vidéo bokechu kala ni carrière tant ozonga yo mo mona mambo bana poto bana partout Zakari Mwamba azoya abiazo obeta bokechu bolani programme les 16 ans en Belgique obeta bokechu ngala oza ba image so bato apoto bo akuna bo ede biso ya lobi batutu bana sentir bokechu ana ba ofundaka bokechu et ça biso bien bajina mujinga bana Paris wana ba Igor ba mo livre sterling bana Paris wana ba dadika be ya 1000 pat bazawana donc bino tu bo ede biso petit Zach Lazoya alobi ya zoya obeta bokechu. Donc by Gorba moi faut bozala zala wana bajina mujinga boyeba neni mama we otambola est-ce que les 16 petits Zach à Paris les 17 à côté Belgique et puis les 17 vers 16h est-ce que à obeta bokechu wana za image pas comme skamena donc et ça un grand bien mais bokechu
Yambo otala yo. Bokechu dernier papa. Bokechu mais yo zo déformer identité mutunde. Obeti ete bosko soke ba beti ozongeli biso vimbi na bilongi. Emani na obeta Bokechu bien. Toti dakono ko tona kisasa to yebani. Oyebinga bien. Na obeta Bokechu bien. Oyebinga bien ndeko na ngai ko sa jete na otati. Sport kuto sala te muto sala sport chaque jour pesa maloba suka poto kabwana. Bokechu otalo sport o sala te expliquer bango ke o lobano nanu. Bokechu dernier, non ça théâtre té. Moni yo sala ba théâtre, moto na ko zoko lo baraso ni yo sala ba théâtre, on nga na ça théâtre té. Bokechu nga na zoya na beta yo na vidéo carrière histoire ici là, musique ezonga na poto. Bokechu, sango na mutu na yo. Bato tu yo finga. Banda déjà ko réfléchir bato tu yo tanga o finga wana. Po o senga bango pardon. Tango na beto na vidéo carrière na ça ni na beta yo. Papa, na beto na okata yo bilamba na otika yo tacle. Oh, bato ba comprendre que maman na oyibisa bango et là on eza boye ça peut boye ya solo. O mona Bokechu na so ba jeter na yo beto ya solo. Comme skamena, pati ba ingando, Dadi Kabeya, Jina Mujinga, stala, bo se mobiliser ba caméra no litambu. Popol Mpasula, bo se mobiliser na ba caméra pour erozala événement du siècle oyo et clôturer ba base tout et salama depuis ba internet et banda. Na clôturer tout na beti Bokechu na vidéo carré histoire sili, musique zongi na poto, mamuté zongi normal histoire sili. Bébé Tobas, le mois déjà suisse déjà à partir de les 16. Le mois suisse yaka au moins na beta ex président na yo bagé ozaki accompagné nini. Oui, basi c'est là, groupe d'accompagnement. Moi, no da groupe d'accompagnement na yo tani na obeto la yo ex président na yo. Oya sundola qu'est-ce que c'est na kisasa oyo récupéra. Ne na obeta ye. Na obeta Bokechu bien. Bana poto tout. Bato tout ba combattre tout boza contre Bokechu. Na ebike boza simananga. Ba congolais tout. O boza contre Mamutu Bokechu sala na ebike boza simananga. O pe boza pour mama Bokechu sala na ebike na to na obeta Bokechu bokoma pour nga. Merci. Donc yondo remplacer Bokechu nena comprendre ngango mais ngai non nga David Bolafa merci pour l'opportunité ndo fongoli biso boy toi batu wana moi si on a bana vraiment la main sur mon cœur c'est non moi c'est Bokechu pardon pour mambo bimisi ya dente toi na ba na biso c'est ngai pardon pour toi non c'est on a Bokechu mambo bimisi pour na moi c'est Bokechu pour c'est ngai pardon pour toi Bokechu c'est ngai basa bato to finga ba policier mi afinga pardon yo za ba preuve mambo masa na kataiti ah akate kitoko a commissaire pena na niveau rekomate oyo Bokechu akomate a commissaire ta commissaire mutako mo amo déclarer libuma munene zo pe linga na matema minene na kokale mamute yo pena osanga bien papa yo pena bien oh osanga ba je papa ya zelo mona tana na beta Bokechu otike takle ni bo comprendre ni bo kana dimité so libumu so tala inga inzamina Bokechu voilà merci bana poto bana partout bolandi biso tomina suka affaire à suivre est-ce que petit Zak la obeta Bokechu premier question wana question mi balé bino bana poto botinde so ba vidéo ba Jina Mujinga ba Igor ba mo ba Dadi Kabeya ba tout bana mikili kuna boye baneni bo tactique Tom Chamala boye ba pa ima monga ba parolonga be na Suda Fakoti boto yeba no neni mamango lekela to zwana ba image wana mais soki petit Zak la zone qui ça to lukai est-ce que les 16 ozana mikili to zana aéroport Anjil pour te ba vérité mais là vraiment non luka mto parier na combat numéro ezana bana poto bo parier partout ngana non netre. Ok, bah, on a dit que tu as poto. On a dit que ça c'est aussi affaire à suivre.